Ba mama mpe ba tata, nakanisi basi bateyi biso, tosi tooki manso malobami awa. Tooki balobi na biso makambo mwasi oyo abutaka te ou bien mobali oyo abutaka te, babengi ye kisita, ou bien ndenge papa representant Louis Ekomba. Likambo yango ezali monene, mpamba te soko totali na kati na mokili mobimba, moto oyo atambolaka te ezali mwa mpasi mpo ate okoka koyiba makambo mazali koleka esika na esika. Kasi soki otamboli, okomona makambo ndenge mazali koleka na esika mosusu. Omesani na mboka oyo ya Kisasa, okendaka na Matadi te, ou bien okendaka na Kisangani te, mpo ete oyeba makambo kuna na Matadi, mpo ete oyeba makambo kuna na Kisangani, soko balobi na yo te, moyen ezali te. Donc, lokola balobaka na français, voyager c'est s'instruire. Ya solo. Likambo wana ezali mpenza ya solo. Soki otamboli te, moyen koyiba makambo mingi ezalaka mpenza te. Likambo ya ekomba kisita oyo oyo abutaka te ezali mwa likambo moko monene, ezali très profond, mais na mayele na biso mpo ate toyiba mpenza soko eloko nini ye alobaki esika wana ezali mwa mpasi, pamba te likambo yango oyo eleki biso molai. Ntango ekomi mosika, nakoloba na ngai mingi te. Nalingaki nde totala nano likambo wana, soko yango ezali ndenge nini. Totia molende. Jeteki yemba nano nzembo na bino wana boyembaki ntango basengaki bino boyemba. Bolembisa ngai bamama na batata. Oyo nzembo basengaki bino te. Nzembo ntango basengaki bino eh, ekomaki tour na bino ya koyemba. Okakaka malamu. Ekomba. Ekomba. Landa nzembo. Oka malamu. Yo okoka kotonga ndako ya Nzambe kuna na mboka na Yelusaleme na nkamba yo en tout cas c'est dommage. En tout cas mama sepela, osalaki makasi mpo ate ndako yango esila. Tata sepela, pamba te osalaki makasi mpo ndako yango esila. Tokotala soki esika nde toza kokendeke. Balinga balinga te, biso tokolonga. Kimbangisa oye! Bamama, batata, soki ozali koyoka nzembo oyo, sepela. Aïe, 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 aïe. Ah là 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 là. Musicien yoka nano, exlopore yoka nano, sandowa jeteki yo moko, kuna ba musicien, ba flûtiste, ba jeune, ba mama, ba surveillant, collège Angola. Kimbangisi oye. Ekomba. Napesi elongo na tata représentant. Okoki kotia loboko esika moko ya mpasi. Toyibi te. Ayaya. Ayayayaya. Bariton, bariton, tia makasi na yo koyoka malamu te. Ok. Yo engo pembe ozali moto ya mobulu yo. Yo oke kobimisa secret ekobimaka te yo oke kobimisa kimbangisa ye. Bamama oye! Batata oye! Engo pembe ake kobimisa likambo. Likambo ekobumbanaka kobumbana kasi mokolo mosusu ekobima kaka. Secret donc ezali te. Aïe aïe aïe. Ezali biso tokopesa bino te kasi tata. Vraiment sepela na yo, oza na esengo kimbangisi oye naya kolakisa bino ntango vraiment ayaya. Musicien yo koyekola nzembo wana tia bandote kitoko mpenza dimanche na Brazzaville okutute yango. Okanano, okanano, okanano. Ayaya, maboko na ngai mazali na eloko te. Soko nazalaka riche nde nakitisi eloko apesi bino, kasi ezali te. Maboko na ngai ezali mokuse. Aya. Aya. Ekomba yo obutaka te. Ekomba yo obutaka te. Kasi Nzambe akamati ye ebele apesi yo ya bana. Aya eh. Engwa pembe koya lisusu na kisasa te. Yo obandi kobimisaka ba secret ya baninga. Yaya. Solo. Otali. Nakoloba na ngai lisusu likambo te. Napesi merci na tata representant ndenge oteyi biso. Oke ko decouvrir likambo ekobombanaka. Pamba te toyebi malamu ete likambo na likambo ekozalaka na ntango na yango. Yo obimisi secret wana. Ekomba. Tala kaka soko esika nini yo olongwaki. Soko natali mama Mikala ndenge avwandi. Soko natali papa Kulutu ndenge bavwandi esika wana. Ah, Tata Nzambe azali kaka Nzambe, azali na bolingo. Nani ayibaki yo? Yo ozalaki wapi? Malgre basi balobi na biso mpenza pwelele, kasi yo ozalaki wapi? Moninga, solo sepela. Yo moto okokaka kotonga ndako wana te, mpamba te yo ozali nani? Kasi Nzambe azali kojela. Nalobaka na bino mbala na mbala, nazali na bobangi mingi, nazali na bobangi mingi na ntina nini? Pamba te tomiyibi te. Soko tokokaka komiyiba, makambo mosusu nde tokosalaka te, nde tokokambataka makambo ndenge na ndenge totia na kati na ndako na biso te. Nazali koloba na bino mbala na mbala na tongo, nakanisi bookaki yango na radio. Na kati na monoko na ngai, biloko mibale ezali très dominante, minu na lolimi. Kasi ntango mosusu ozali kolia Nalobaki na bino moindre mouvement ya lolimi mino akamati ye. Hmm. Baninga, likambo ezali esika wana. Bato wana bakolinga biso te, bato wana bakolinga biso te, bato wana bakolinga biso te. Otali bato wana balingi biso te. Nalobi na bino yango mbala na mbala. Tambola lolenge yango ezali, eh, obanga te, bakosala yo eloko te. Kasi moindre mouvement de votre part, allez, akamati makila babandi kotanga. Oh, mais bango bakozalaka toujours ensemble. Ndenge nini oyo bamosusu bakamati lolemi? Mwana moto bakoteyaka ye na masese. Yezu azalaki koteya biso toujours na masese. Na ntina nini? Batata mpe bamama eh, ekomba lelo omonani okomi nani mutu oh, ndenge nini wana tata mama totia molende tojunga lisusu nsima te tokotala esika biso tozali kokendeka Nazali na kobanga mingi. Ekomba. Nazali na kobanga. Sikasikawa mikili mibale mitikali nanu na maboko na bangunia. Bazali kaka bato lokola biso kasi basi bajuili biso mayele ndenge mosusu moyen te. L'Afrique du Sud, Namibie. Likambo wana soko bokolandaka yango te ata ndele bokoloba ah mais papa alobelaka biso yango alobaki c'est déjà trop tard baninga likambo ezali esika wana ekomba soko tochi molende nde tolongi mais soko tochi molende te eza na biso mpasi tozala bana na mibeko eh? Tolanda ndenge Nzambe apeselaka biso yango, totikala na yango mpenza likambo wana na kati na mabenga mpo ate ookisa Satana soni. Ee, basi balobi nde Satana akufi soni. Ya solo, toyibaki te, toyibaki na biso te, kasi sikasika tokomi bato. Tozalaki bato te, kasi bongo tozalaki basusu, tozalaki banyama. Soko ntango mosusu naoki babanimba dio bayembi nzembo eh, nzambe wa vova eh, wa ntutukala bongo tozalaki banani banyama likambo ezali esika wana ata ndele tokozala bato oh, ebongo tokozalaka banani yo olongwaki wapi yo ozali nani ndeko na ngai Vraiment totia molende soko tokamati mibeko totamboli na yango ndenge bolingo na Nzambe ezali nde tolongi. Yo okokaka kosala ndako ya Nzambe wana na Nkamba te. Tala nanu mpasi ba tata bamoni ba mama Mikala ba papa Nkuluntu 40 ans de prison. Kasi 60 ans après totongi ndako ya Nzambe topesi yango na Tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu. Ekomba okokaki kosala yango te. Bato mibale wana batikali. Tobosani baninga na Australie te. Tobosana bato wana te na mabonde na biso, pamba te baza na pasi. Mpo na nini? Bango bazali ba ekomba lokola yo. Okende na Amerika kuna okende kokutana bato mwinda ebele, kasi bazali ba ekomba. Mawa. Donc tozalaka banani? Mpo na nini tokomi ndenge tozali na mokolo mwa lelo? Tokanisa baninga. Mikili mibale wana soko bajui independance hein? Sima na bojui na bango ya independance nde tokotala soko likambo nini ekoyela biso. Tokozala soko tokozala te. Nalobaki na bino soko totii molende te Tokamatani lisusu boloko oyo ekotikala biso na kati na boloko trois siècles. Napesaka bino yango likambo yango. Ezali mbala ya liboso nalobi na bino yango te. Na ntina nini? Naza na likambo moko eza kotambola ngai na moto. Mais soko totii molende, en tout cas, bokozala na bosepeli. Donc, ba decision ekozala kaka na mikolo mikoya. Lelo toza lisusu na pasi. Lelo tozali na pasi. Makambo mosusu yango mpusa ezali nde toloba yango kasi na likambo na likambo ekozala na ntango na yango. Bamama na batata totia molende. Tozala na bolingo. Tozala bana na mibeko. Kimbangiste zala mwana na mibeko. Ezali kopesaka biso soni ntango mosusu bandimi na bandimi bakei kofunda na tribunal. En tout cas, ou bien tokotangaka mokanda mwa Nzambe ou bien tokotangaka te. Soko tokotangaka mokanda mwa Tata Nzambe nde likambo ya ndenge wana, yo ozali mondimi oke kofunda moninga na yo na tribunal, ezali soni. Pamba te ezali na mokanda mwa Nzambe. Ngai moto natii yango te. Ekomba. Kobosana te nde yo ozali na baennemi ebele. Tia molende mpo ate oyo atiaka yo elembo akoka kosepela na yo elongo. Ekomba. Biloko nyonso tu moyen ya koloba soki eloko oyo ezalaki te moyen ya koloba makasi na mongongo moke oyo Nzambe epesi ngai malgre ezali monene kasi nakoyoka na mosika te kasi bato ya mayele babongisi eloko oyo yo moko moyen ya kobongisa eloko ezali te me eloko nini ezangi yo manso baza na yo kasi eloko moko ezangi yo moko kaka yango wana toza kolukaka mpo ate tozwa yango ezalaka nde mpe mosika te Soko natali bato wana bake kobongisa tribune kuna na Yinga, bapesa courant na Kisasa ekei ti na, na, na Shaba. Mais ezali kokamwa nini mayela ndenge wana? Est-ce que biso tozali na yango te? Tozali na yango, kasi mpo nini tobongisa te? Ekomba mouvement na biso malamu ede etambola mpenza juste pamba mpo ate mino aswa biso te. Tika te Tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu akoka kobongisela biso e, soko likambo ezali nde tolobi yango nsima na midi. Na nkombo na Tata mpe na Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Ale tokota tovwanda esika na biso. Ye bino bokanisaka nde ah, ndako oyo tosali mosala ya pamba ah, baninga jila kaka sokoto Namibie l'Afrique du Sud bazwi indépendance ou bien bako nyonso to moto mwindu moko akotika lisusu debu te naye koloba na bino Hey! Oh! Epangana kobeta maboko na lika bakosilisa biso koboma nyonso tu pamba te oyo ozali na valeur te ozali eloko pamba alors wana obeta maboko bino bolingi te si basilisa biso eh? bino bolingi basilisa biso eh? ah moto mwino tojela kaka soko mikili mibale wana mitikali eh? mizwi indépendance ou bien nous sommes perdus pour du bon ou bien nous, nous occupons la première place moto ya ndombe moto mwindo Eh. Vulaki ntombo ye vulaki ntombo ye pamba te bozali mingi sana bino monene be nayebi malamu te bokotundisa yango kaka angola vi angola vi mobembo na bino basi babongisi tokei kaka sikasiko na luanda makambo maso mazali kobunda kuna masi basili collège collège eh, collège collège oye collège oye nabandi na nkengi nalingi komona liboso nkengi nkengi mpamba te nkengi oye eh, nkengi oye moteyi oye sele oye pasere oye bondimi na bino te ale oyo esa na bino mvulaki ntongo oye nazala kotala yo kuna mosala. Mosala biso tosali eloko nini tokozwa? Ah baninga, moto moindo mawa. Ayayaya, ayaya, yo otunga ndako na mboka wana exelobore oye, yo otunga mboka mboka wana tia ndako ayaya, oyo tokozwa nini? Baseki bino, baseki bino, bolembi, tojela kaka. Oyo ayibi mpenza un très bon dactylo, soko ayibi steno, c'est encore mieux. Oyo ayibi mpenza kobeta machine malamu, lobi na ntongo soki aye napesi ye moto akei kotika esika mondele moko, me kokokisanga soni te. Oyo ayebi kobeta mpenza machine malamu malamu, soko nalobi ndenge wana, kanisaka soko ndenge nini wana. Nalingi te natina moto akenda kuna aya kobeta machine 15 mots la minute, alors wana nde nabebisi. Ale tokani eh? Tobondela. Okumu ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, yo Tata ozalaki na biso banda ntongo toyaki, toyaki na yo elongo. Sika soko tokokabwana biso na biso nde tokabwani, jungisa moko moko na ndako na ye na kimia. Ndenge biso toyelaki, tika te tokoka kosanzola nkombo na yo. Tozali kaka na mawa na ntina te tomiyibi nano te, tolongwa wapi, tozali kokenda wapi, tokomi esika nini. Banzembo ezali koya, bateyaki biso ekomba mawa ya solo, mawa soko tokokaka koyiba mutu nyonso tu azalaka na ye kobuta te, kasi akomi mpaka abuti mwana, mwana wana kobeta ye te, pamba te soko obeti ye antuka bokokamatana. Mpona nini azalaka na ye kobuta te? Biso nde wana ti lelo tozali kaka na kolela. Totongi ndako, kasi eloko ya kopesa baninga eza na ngai te, kasi yo moto oza na yango. Sepelisa biso bana na yo ata ndele toyebi malamu ete tokosepela. Tika te na bojungi na biso na bandako yo Tata, jungisa moko moko na ndako na ye ndenge biso eyelaki na kimia, na nkumu na Tata mpe na Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Totambola malamu eh?